rôle nanga boye binga mais c'est 0 0 eza chiffre batanga quand même balingaka été mais ça on dit ça mbongo na faut ba 0 na sima pa pesa chiffre na oki kilo église rekota te bando pesa ko pa luka mbongo nginda ko nginda faza courage na yo église ko betelo kama selo ke soko zimbongo batela pele ba mukilwa comme si finalement ko fi ando ya ndoto faut je on est vous sur Yacine Bilele TV. Mote mingi balandi ya Yacine Bilele TV quand on est Sarabino, vous allez brancher, vous allez connecter, ça c'est votre humble serviteur Jacques Wenga, autrement dit lumière de la presse ngayo penda ezana na bosenga na bino nde bosenga ki biso to sur la bino invité au tozani na kasa plateau na biso vous allez ka brancher connecter aux chaîne na maramu chaîne c'est Sarabino bosenga ki bokomela so ba testo no pasteur John na minute tozana ye to ya pété il y a un peu de conseils. Bonjour, Pasteur John. Bonjour, mon frère. Pasteur John, tu as un coronavirus. Coronavirus est une bande. Nous sommes au banc, mais minute so au banc à sous-souter. Donc, nous sommes par-ci par-là. Conseil européen, c'est biso. Tu bon, ça va que ndako tatale sarabana bien, bana ba respect na makasi. C'est que nous avons autonome de tinangi ce comme alikoli kolo moni izala kaka omoni corona isa malade net malade to banga ki paye mo pa liboso na ndako ko pe na lo baona moni mo pa so mba liboso na ndako ba tshela ke fufa munene pa ke na sangwa ndako mala so ka boko kenda tika lo bino ba kitira fufu net ya batunyo nyos le bezaki boy to le zongi boy net ça comprendre corona to banga ngo sute poto moni ke ko frère biso trop to komina ba difficulté kangami et comme oye ko ya e ya oya kokufa akufi tozo to sande siko ndenge ba lobeli ke to éviter mais ko banga ngo beto ko banga te pongasio na bangi corona difficulté bana nanda ko ko lia wapi ko lia biso talaka mindele eske bande makasi ba signer ba bima bongo koto yango moni ena loi moko landa museleke te akimaka mutu so ko mina suka asonga ko te balanda ki nakosi to mo ba yenga swanga omoni ke ba vie eza technique moko soko yebi jeune nangote otika la coincé au moins quoi batu nyonso baza bien koleka yo or soki obimi na misa bato tende botondi bino nyonso chaque mutu nde bozali yo ko mona kola ngana fo ye vrai ye pe yo fo ye vrai oh eloko wana eza lokola culpabilité ya koboya kokota na objectif ya likambo eza na yo ozo evitango comme si olai na pongi oloti ba pesa $10 olamgi na tongo ndio panza mbeto or zonga na neske na panza mbeto pona pamba te lisola ndoto tika mbeto bima kende so bele ba mukilwa comme si finalement le quoi fi ando ya ndoto faut je o panza mbeto apamba yo longa na ba projet sanga mutu na makolo eza seria kwata ko ya mutu eza bagarre so comme na ba 15 20 25 ans je viens en charge tant de ba bengene pso na ba parler 19 ans 16 ans ermo badina ti ermo comme kutaka fufu moko tati eza so tuniti ba bien eza balé ya balé oh yona bango tata comment bando pimela ngati batingaka na fufu c'est ba moni age na bando comme la deuxième mi-temps tu o kama l'air mo bena fufu pe mapesa yo ezate ba benga no chebino te pesa pa na bino so ko moni fufu c'est que ça que uti mboka to fete ezaki na nda mikolo ba rupe yo c'est que comme Michel Angel Luka vi yo moko o eza challenge ko ya mutu fo pika on a lo ba so ko comprendre nga base to talaka ndengo yela ko kabela ka vino pa ba to comme la bisenga sengo sa pe handicapé te na mona kutu handicapé mususu ko blana panti ba tia courage sur le kafi bango moko et bongo yo challenger comment avec la monate c'est sa boutique comme mutu me tala ka me mai tala so yo kinga yanduka yango moni mikolo nga kwata o mona ngana cravate be kopa otini ka kare na tindiki pour finir na poka sachet kenenda ndaku nana yi na nani o contrôler ngana nini c'est quand ndengo lingi me sachet kenenda comment ça betela nga maboko abu pia na gagner procès schéma mikolo on appelle ce conseil so ningo mona vie pété zalaka bagarre copie tout ko buka na raté longo ko sala conseiller entraîneur ba futi yote on a bisayo amukindo zo mona ko nuna na mise mona na répète nzela ko lekela okopikwa ma akosoti tala batu banuna ba mona na kebele tanga ba mona ba quartier mukie so comprendre GDG yo ye mukili to ke cop tande so kate la vie cornon dire ma sanzambe ba fezeke prophétie banda lola gasaka na kobi na 35 ans ko za patron yo 35 ans nyongo so sala cop to zalia ko mukili mwana nzambe ba tindi ko ti ba kweseka na ndako ya roda mela bibe roba bebe aleka na ndako ba guerre ko tanda ba nyama ko sumba ba nyama nyabi boele
obi bolet tabangulu côté yo sakolela siko beta kalikiri amwana muke ero na angine salaka ndenge nini kisi nya melaka batongola nini pa zo akola siko kolo mukila leka na kwata yo petele ko anga ole kana ganga yo oui parce que yate na je so faire to point faux poule ah za mama na challenge kwata opolo longwe oya kokitoke ese mboka bitumba baki masuna mwana tengute moko manaye beaucoup fa sundola pota soko komi kuna le babomi yo ko oboti ozimwa si oboti opesi mwana kombo azamba na kombo yo ya petit wana na opesa shema tala ouais balandi ansibele TV hein opena Pasteur John bino ne bosenga biso yo tozana ye toza pena Pasteur John sko toli no opesa na bato oyo bazambi na mi hôtel ka ba parents toli no opesa ba te hôtel ba parents mutu hôtel ba parents na mona mutu ko 50 aloka mama na komi ko kufita kenda ka kotalela ye toli ya mobota to sisi classe elongwa na mutu to ko sela ngonyo sauter na to sona bilokuta base sagesse et intelligence on est bisio ma ben abiso lelo to tangi mingi to sisi banchiki mekoto ko bomba mukili to yebite poto boy moko to pesi confiance na nzete poto moni ba manga meto choli misisa po mona naka te or misisa de base tele misanze nzete sozo kanga makamna bisayo période to zana peso conseil moko moni vie conseil no ben na utala tika ko pesa vie na o forti na place o yebite ndenge ba chela yo tika pe ko tala kama kamba ba to peso souci ba tunyo so moni ba sepeli na vie baleki na PTT pour moni ninga zo sepela za tala vie za mama na kwata moko ya PTT ba joueur ba saka be exploit na stade to mona ba na stade to kumisi côté ba bo makanzo to ko nyoka man entraînement so ko mona ba akemba kande boye c'est ça la vie beaucoup tanga na maleo na le wibula badi ko kama te fo mona autaki na nzala modèle nini na bité so comprendre ba schéma et loko ezangi biso na ba no ba vérité ke ba no critiquer ka pe muto moni akufa ka te mazapi ya ke fandanye so zo seka mutu pa zo kemba zo chola nzambo asala yi et belle ba bebisi fina nga partir ko chola ba tu privilège eza ko zo pile maintenant match silité to ko mener 1-0 deuxième mi-temps to poli 3-1 na tete sona lobani na vie faut faire attention vie à mutu eza nzambe et puis difficulté muso kuta nango eza yote nzambe na imposer yo pour zo luka nani oyo ko pesa respect ina lero komi na suka comme ça tanga ko tombola o pesa confiance ezali asala kama na basi na mibali na mona mobali mwasa nzamba kite tina suka ata so confiance mwasa ko tose mala pesa mabala mususo $10 ezande ko yamba ne komi mingo ndire biba tio na match onesa kono obarke mwasa so yamba ka yo makwanza bandit atoza na ngungite buto pa obarke be sheri tela ba kuna donc mika donc iwaneza mwezo komika pia ka bo ma e hindi obenga masa komo ndima na 3 temps ndire démarrer comme manœuvre anazo yako anini yani pabika keloko za te risque to mona ngwebele on m'a senti pecho ndeboye des gars on a so ba schéma yango moni mobile so komi pia ka moi si son sa autorité mobile ka ndenge salaki vrai mobile alinga autorité ne sambwate mobile nyo sanga so bengi mosimbala moko fo andi m'appelle il faut ya après sa compte rendu si même non papa chéri ndena yawa kuna biloko zo zika to mwana azana mwani mais le basi ba renverser ordre mobile alinga chena ndako soki abengi ye lokwa zo sikola mwana o mobile akumisaka opesenga mwana mobile opesenga mwana mwasi na sikola mwana te pa kantoka na bi mwana na yende na zana droit ya ko yate o mibele ko biso manka ngana bengi mwana za bolinga ko kufa to bandeli ko bota mususu yo ndo za kolonga to bandaki na yo to kozana yo so na bi yaka sundola mwana yaka nanu pesa rapport ata ko mela maya mela ngande kolo yo erere sana basi affection nyoso kina na bana mobali so kiminda ba kaka boy to botine bana na ba kitango zalaki yo moko zana ko mikitsa fier ba beauté comment moi si obimi to mobali fa na ndao o uti ko sa misalo silisi mobali na yo moka tinda ko sukolo ndiro mana so boya ko kende classe o sukwale ni na ebite or kala tango lingana na papa mando linga ta kuto na jipa ta ko toboka peut que soka mono bendisi bele so kitoka bidoto et toboka. Mais comment fier wana kalandi bandila libalo tika ngote ti lelo otika tala rouge à lèvres sangate mobile to boti bana 10 obotelier zara na telo kwa basi lelo okobima libanda te azo sorti musala kucho na tanso kama momi nanga so kola mazaka netra boteli libanda mais wana ndako liputa na tolo ndire bando komba ina tongo sola milingo lamba iloko kumisaki mabumu wana na sola milingo tena wana nzoto reka kwa parfum alors kanga
yo talingi yo risque na opesa ba schéma ya bien soko yo kinga okotanga na comment mobile na quartier te pe na famille te mobile ate bolala ne toko zaka na affection mobile na miso abatu bagangela kaite fandaniel pesa bino mbale tomboka salo lingi na mona mibale belé ba changer ça ba kende église à partir du comportement moi si a ça ba bêtise moi ça le mobile moi ça funda kete aken famille na mo ba bengi ça ya kena kanti elope na ba poitinga akene ba tuni makamu susu ima zo milekele comment moi si na zo bomba defo abando beta ba masa na liso comme na moi si moko o ba masa wana moi si na yo wana moi si mala tu suis que ça mobile a changer au moins ni conseil mais yo moi so kende église tala kitamba boko na mobile ko so na moke oke ko tikela nyonso pas passer to boy te passer azamu ta mikumba pona nini mais okoma beta na ba secret ko beta te pas passer non passer oui netinga mikuma na kotikela passer ya lola pasa nanga na kota lola na sa nini wana base pasa babunisa ngana batu bena beba mais ngana taka secret ya mwasi nanga na ko pasa tala momi nanga so non ngambo ko ndeto sila na ye éducation fonga ke bana comme si na lo ba foye baka église eza place ya kopesa biso mayele ya kokota lola na kolika kobatela mana komikitsa na batakanda badose mais église ya kokota te bando pesa kopa koluka mbongo nginda konginda feza courage na yo église kobetelo kama selo ke soko zimbongo batela ba chrétien mingi ba okanisa ke so ke église la pamba mimba na ebisi yo ngana mona prière batebe na église so mona kokamwa muto sa pra seigneur la kinga janvier na komishiye mama ngana suki osuki na nani ohene copie ni apesa ko remboursement ta zongsela ozo défendre Nzambe ozongsela rien osambela kate nzota kinela yo okutana ba accident okufa kate bato kobika bakufa oya kokufa batikala ta renversement mutu mo aliaka ba manka mais sote mabundi na kitata la complet mutu ni akufa kate mutu amela ba loto comme na match à quartier vitesse ndela sa entraînement ozo tuna o nani oyo o mutu ndenge nini akoma le robot atala li ba mokate 20 fazaka konzo toto mo le bende boum o nani oyo akufa kata eba makambo ebela comme ko livre et puis akana ba lero fufu linge bela erbo bo manto to ko makala sala kate sur les oreilles ya kota na courage nazamu tamanaka utabina mama nanga oyo bo kimela wapi akuti bina fragan ba tona baza talebele donc chance bango longa na mbonga tia kana ba kopa kokutana ba bimina bandaka ba quelle chance ça. Vous ça comprendre. Non, comprenez pas. Baza talebele. Biso sona kati. Ngamo basi numéro 1. Naza ndo mwana ngiringi soka na ke 16h30. Kota na kota ka be paf. Mwana kadiaka. Nakuta afragabo déjà. Kima ko bomba, ko bongo lango nini. Ya fufuka, ikateli pembeni. Wewe msina kibaku na baka. Mwana kota kana siffler. Pipi ya koko ça va na ndo tala ba mikio ko so bouger ba. Tu as grandi oyanga kola bongo ya koli. Kuti ona yana il a grandi pour na fufu kucha afragan. Tala omboka. Et puis batango na ba yimi yo. Pese bango mbote bandi mana muto ndre bokutangi na tongo. Ya koko bon. Endi mena ke lo koso wana ngaka. Na bon sele mbote. Ah, en tout cas ça va. Na ba isango na yo bimi lorea. Tala mboko yo foyeba. Ah, c'est ça technicien to kufa avant. Biso mbamba na vie. Yango mona so bonde konanga. Période cause période moko faut koyeba. Conseil gratuit. Frère, difficulté à vie et betso libakute. Cause la agité te na makambo ba te betso libaku na ko sote. Mukilo ndo monto tondi na baloku tana ba fantire bele. Mutu musus otana ndenga zo progresso bite ye penza nzamba lingi ye. Nzo sote na vérité ça ndenga zo kanisa te. Na ko sote. Yo moi ko sote mba vino na libabe nzo nde panzambe azo munu mto tamba na va normal conseil na pesi. Kolenga nyoso to kutite talaka suka likambe ko bimisa nini objectif. Ngana katela vie corner comme si dana comme na rond point. On est bisio. So na tana sirika keba yo na kolenga nini. Na ko somba ndako tote mais un jour na kotikango. Après liwa na okende wapi. C'est ça. Base ya vie moi si na bana kotika bango na nini. Nzamba va pambola ta na lukalikila makanso sana ngona mutema. Comment mutazana posa payer changer finga ba konzi mais yemo ko na ndako za moi si ni en charge te. To zebeli. Ni bala manœuvre. Soto sana mbongo te wana to zakana boboto na madame. Kokosa ko pangisa ndako neto lingi ndako nzoko zolo ka ventilateur la manœuvre ke nako wet. To mona bango talebeli ndako zo sila zokosa.
ba difficulté ba nyongo ko lianga nzo ndali ngi bambia sebele mbom kilongo za tateka biloko nda yanda bazata lebele moi c'est pas qu'ils le kabela kali peka sosa kolumba moi te anga mtamate na ba no ba vérité tozata lebele o remarquer comment moi si yemoko na mobile penosa na moi so lingaka o uti musala oye moi na zaona na madame yo zo tinda moi ça somba bien na zo zongela mateo chaque fois pour moi na ba erreur place fandi bina fa bo juger batu misusu yo tini moi si masangai na bouteille masangai na ngwana au fongoli ozo mela moi si afandi pembeni yo comme il a joueur na terrain bango ba supporter ba tala match libanda o mela masangati aussi li seul pour mona que moi na no muke tellement souci à secret alors quand tu me langa pamba zo meka oro timbe ke moi na zana posa secret na tombe ngana zo kosa moi na ko beba vin moi na penda ko beba vin kizenga tata nana non biso ba vérité. OK pasteur ce que tout le monde a ba maram tout le monde a ba réseaux sociaux ya ba pasteur ba buluma na réseau mona na ba nzambe o ba dara mingi amoni eloko bongo e ba ise ko sambela conseil ni européen ça va tenga zo se ba tebele ba pengo polo la to za muke to za na petia bien so boleke bele to rotonde komikaka bisinyo so ba to leke bele to fanda su bien te photo za bisa muto fa na kiti na kuna ba Abraham kuna ngako to Joseph kuna na mwa penado David wana to za ta 10 ekoki po na remarquer période ngana ko pengo pona moteite a pengo ti ngani na sambela pona kota lola ngana ngenda ko sambela te pona lula passer te na ko pesa passer responsable misamate zo te yanga mais comportement na conduite ne yangani na rena fora fekinga ko pengo ya passer tu na est-ce que mukolongo nde masumu esalma ki mukolongo saka ya yende bimi bosolo ko ba truko le gagner na e bimi na clip est-ce que ba masumu esalma ki mine na préonezate est-ce que mukolongo samba tu suba boma kité na ko boma na lisumu esalma ki ko bonde batandi où est le mal et puis moi si on a se penser sango pourquoi avec une banderité pourquoi il y a une piste qui est très basée linganga tala ko condamna ka mutu moko te bango nyonso na ba fautif bango kutu basandi ba kosa musala nzambe so ko yebite ko yeba ne zangambo et tout ça je comprends on est sur la vérité ke ba na vie ngana ko ta biloko wana te e bebe ba te ngani et puis na bango chaque fois ba Abraham ta ba prière ndeni ba tchaka semi na bilamba on se comprend ke ba ezamuki na bango ko yaya atubla na poko nzamba ko sala Samson atoboka miso pa ngara dali mais mission nzambe suka gite o ba monaka Samson ba cholaka mais akokisa mission nzambe ako pengwa soka za ya solo bomone na faute okime église mais na suka o nzamba tia pa na e ko salema na prier te mais na lobikaka bo lingaka te ba sala nzambe bo bimisaka ba buso bana bango libanda quelque chose ba na retika nzamba chiche bango conseil na pesi tout au monde soli kama musala nzambe fo mukili mo metele yango na biso na batu ba prier te so ba ki makama sala nzambe lokwa bien koti na match to boite yembaka to kuta na rond point bino tozalia ozonuna matoko lambanga ezokita ata bombi kofo na suki ya pembe matame ko dessiner tozokende ekoyeba na coin koya mutu mama na piège so oyebite ngamna na bisayo mukilo toya frère na pesa conseil nga ezana eloke ko lengi sanga na vite à part ngamo ko kolonga na force na place na suki na vite ozalo ko ba carte mémoire. On comprend? Si on a 8 gigas, c'est là 8 gigas. Si on a 1 giga, tu as 1 giga. On peut avoir 30 chansons, tu as 30, tu as la carte, tu as giga na ye. Est-ce que fourmi, fourmi na likele na mbolo ko ba wela kana samba. Bango tu ba nyama ndenge zamba sa asala. Mutu mtazana catégorie niveau fin zamba chela ye. Bango nyi so ba sa ka bota zamba kende liboso. So otali fourmi basangani babiki lelo lioko lala wate. So il a me qui t'en zingi ba ko mater ba ko so été le bani e côté ça fo basangeli nga mais tant on est au télé ya on landanga bien wana quartier na bango c'est pour que pas li banque mutu na vie na ye conseil na pesa yo o moni li kampo na yo européen nga pasi to esengo o bongi na kumisi o kwa ina pasi na lukana ye ba ninyo komele be na devie komelanga te mais na kozala jamais champion ko beta tolo na ba ki ko azui na azui ozo ba ki ya azui bongo ya yo keba na pesa conseil na vie talaka oyo yela si tout l'air te comme ba âge 35 40 mata oya kurbi la fin dernier talela yo moko tikela bana ndaku te mais tike bango affection na mwasi na mona ebembe ya mobola batu ba chole pas à piaker mais moi si azole la ina valeur pour moi ça sentir que abongaka te malinganga na vérité na mona patron kufa batu bazo regretter bossa ke mais moi si na so ba azui pour cela que mabe mingi tala bambanda keba conseil na pesio zala na kimia na muke nzamba pesio ke mingi oya fo
yo moninga na lula raté keba na biloko baninga na moto pesa ngo ba titre pour quitter au lieu te mesolo comme ça bilobalo loko ba tchaki misuni puis c'est belo kumisa ngo ndeba totel ko liango ba ki misuni makasi keba yo bangi na zolo me baleti ba pesa ngo faute pesa confiance na yo za netinga na ko tikala jamais ko pesa ngamo ko faute et simba te ngamo ko kolonga et ça sona bimi piaka na ko tinga mela nani na te ça comprendre linga pesa nzamba succès na vie bino bata ma mariage na biso bata sa mariage mabale za ndenge moko te mutaza marié na marié te bana ba bimanseli mbale quand c'est là moi biso ka batata kuku tata héritier so le na di etage ngaki kuku na le libana te to sa balabala moko elmo pe moni balabala za ndako kitoko wana ezui raison moni balabala za ndako ko beba na coin ndako pe yanga nyoso ka ba pesi référence schéma vie to ba to quartier non na pesi ba schéma na vie mi mono yoza période za lokola baba ta bombe betisima mukonga tuna katala te po ayokite toke soko za biyoka ko cha vino manka bati misuba na fiti na famille otandenga zo kelo mawa kanti ya benjo kande alicho na mona mutako kabelo $50 mazo chola yo kiene kutukuta na muto kabelo rien mais biso maloba malamu okopese confiance na vie moni ya piangare makamaloba na nga puyanga e bembe nanu ba chola kote tonde ko kamawa isila mawa bongo yo mutamuki bomba ba difficulté tikela nzambe za courager o pianga raison na opese conseil so lingo mona vie sengo tchelango périmètre longa makamba kwata zonga facile so on met la 5 bouteilles 4 tika na 2 3 bouteilles côté ne konzo po ba notaire ba onde ba zolia santé na tongo na tina mapa on ebiso vraiment bali so ka na mwasi bali akenda su barte asala nyonso akomaka na système kana kwa na poko afin na busanda moi moko na madame c'est vrai basi mingi to pesi bango faute balinga biso na vérité ba kuti biso ne makoma mabe mibale bele ba biko tshaba sina ndako kimia te na ba na vérité so za pia ko kitaka mabundi neti pine sili mu pepe bando pesa masi ba conseil ndire mutabungi azonga na nzela mais so zimbongo comme na ventire yo sans so jika 50000 ba wanga ni mwasi ba nyongwa classe à moins na 6000 frais tikalo futa te mais na bar ta page na ba ninga comment ça na doko sombela batu masango zimbongo ndenge moko obonga pete ba sentiment na utako ba ko lokate na so pesa ba conseil on a via passe ozo souffrir otalaki nzala ini semaine ngo kembite moi ça côté ba nyongo defa pona yo moi ça silanga na quartier ko bitamba tamba pona ko defa fufa ndako na binele ka mai chaque jour mais encore na osama romite ce qui mobile nga sami na kozong c'est osoma ta koloyo yo ko ça basi ba ya ko zwa yango so zo yango fufa sanga muko mais soke na kingo pa ba tongi yami mingi comment na buto ko sombela tu masanga na bar mais que no te na ton so la muki awo senga kisi aminu pa voisin petit nani ba rwana on dirait kisi moko bo lo moni pe ngesi la so ko cha na ngango mingi tchaka muki so banga to silela e anana makamuzi to sala ta satana arukamwa satana moko le masumo ba non tata nzam na lakisa bango masumo mais niveau ba komeleli weza sungate ba déborder. OK pasteur mais to mona basi mingi alaki ni loko te mobala pesi mbongo akomo voyage akomi na mbongo aza na respect na mobile ne te conseil ne repesa bolingo d'abord un itala kandenge ça te puis de deux bolanda ka saison ndenge sokini na remarquer mobile nzoto mike moi sans nzoto mike tant ba umena libala moi c'est munene mobile pesa ka tolanda moi c'est comme munene pour ba kokaneza guerre match ni so pas na ba vérité moi si so komoni moi c'est comme na niveau bongo c'est qui fait ba idée mabeka ki zala ikala bolingo za na mbongo te nde mabala ba jipe kabana te bolingo sa bolinga na so bolinga na vérité au moins que ça na souci mobile to souci moi c'est ceux qui a commis la difficulté en base mais so moni ndako mobile apesa ba conseil so komi piak pese passionné parce la konyo yo ndiro ngara moi sindo kanenza leso tungisa yi mais so zimbongo comme kwa masoke komi banzube mukemke na keta la kuku na kepe héritier yo sala kati dimanche mabe vrai mobile ça na moi c'est affection so koti musala yaka fanda na ndako solo kana moi sina ban na mona ndako akikuku ezo bimisa santé ko le kapto la une éponge mi bale bele ba bi orande basi ba mauvais service banda bote bana mbali miso tukata la mona akomona kwa chose so ka yomo kwa kaka donc di bana na sana kimia na panda ko mona mal à l'aise na quartier ko gangela kama sina miso ba ko si c'est valeur foger autorité moi si fele ka ba tuto kuti na lopango conseil na pesio mais bando no musu faut pas sentir que moi so alingama na mobali oyo moi ça en équilibre mais bale be bana ngote. OK pasteur o pesa numéro na ona balandi nyonso ba Hollande na France na poto na muto nyonso na posa contacter pour na soutenir yo o pesa numéro na yo ezala bien. Te numéro na ba yebe za 084 75 18 112. On a WhatsApp tout ezaka base. Yancine Bilele TV bo s'abonner massivement. Auto zolo ba yo yebi. Au moni soko c'est qui ça pas tu peux tengama. Ça pas te rebeter tellement c'est que ngana utaka na magasin sika na lanande lokolela tanga na zo forme na ye. Ça pas tu nyonso ko kama soko c'est qui atenga nganga nité. Muto ala tanga na comme ça modèle na ye. Donc keba na muto mukili ndongo kuteleliye. Ko pese faute te po ete muto chakiye. Tike na ndongo kuteleliye.
Ce que sunga été les cas vie nzambe nda yebi to mona batu batanga te baseka mapo na vie azaka na qualification te mais na suka inda pila batu nyoso batanga conseil na pesi yo vie c'est très compliqué kolia ya tongo ezaka bien mais ce que sangisi ya poko bima loko la kite banda tongo souffrir mais mutala mkana nzala na tongo baseka ka etro tanga liaka na 20 heures ata nyoko maki alala na kimia yenda ganyaka procès keba na muto azambamba na vie ata bonga te maza courageux na suka opianga raison na match pocha bibi manan ba hors jeu belé ba supporter ba sekara car metango ko chabi sango na kenda na cité e ndenga chema ya mérité amayi ba orge bela vacha yo petango ba e John to muna kemba trop na vicha ngindi il fallait kangi anginda siko yo palmarès ko bonga na munoko ba to za to ko bonga ndenge nini o remarquer na match à quartier ato na balle na o basimisa ko bilambo bi makolo ko arbitre bani posa mama na footer mais to ko mina terrain na stade ko mo senga ba choti titulaire yo mutandenge ni na match à quartier ba chako recherche mais na stade o sengo za titulaire tiens oza tala awa okopikwama vraiment nzamba pambola biso nyonso. Ok, maman Yansine azolanda na kati ya Nairobi na mobile na Angelos asoutenaka pe mingi ba orphelin pour na orphelin chaîne orphelina okoloba nini po na ye na miso azolanda te merci nanga zo soutenir wana kitoko nzamba pambola ben initiative malamu yela batu nyonso te tia initiative wana merci kusonga déjà ba orphelin eza déjà signe moko ya pas vie apambolama kota zwami ezongile ya mingi vraiment na lela bino nyonso tout fort o tu bazana deux kusunga batu pena nzamba pambola ngana kama mutabimi na tonga moni muninga mo alaide mokate atoka bele mbongo te pa ko fene yo mapa yango na sele mapa cha mwamba pesa alia ozwela okende gisi kitambala munono ko yembe bele mo so pimela tunanzela e giso tozo senga ka lola to ko kota ngonde nini lo les examens d'état au moins école musu 100% na suka néant na mondimi na passé bino to lifelo na ko bandana na bagarre yo ko lela sata na to ko tala pasteur kuna ko zande inda kuna to zalia wakala te to kom bagarre ya kuna petete nana ko yana na okolela pona passer à traire yo to mama ni me diacrones sakana kuna bagar moto koto sata na koto muta bebisa ki ego inda. Ok pasteur ko pesa ba moto na bato nyonso o ba soutenaka yo na musana ondo sala kana batoli no pesa ka bango e se pesa ka bango ko pesa ba moto ba moto zana na bato nyonso bato ndia o balanda nga base to la pete ngona base et bien à chaque fois yo moko ozakolo yo moko bomba yo bomba ozala na yo ko beta masola pasi pa batu to teka seka dignité na yo zanga mbongo tika na lukumu et honneur a mutu ba changer raté na mona muta bonga ata temsi jipa lunga na ventire o poni dignité na esa et sambwa mais na mona tata moko so azakata na mbwa méchanté a bonga te mais bali ce côté na le pan batu papa binaza po bakota bazo bal c'est que fait le kuma papa zo ça donc dignité ba boy raté ba mbote na ngesa kaka yemoko William Anona na Strasbourg ba mbote belé papa na 14 enfants Yansine Bilolo TV base o eza maman ONG o asungaka mingi ba orphelin o ba kufela batata ba maman ba veuve vraiment base pe bo s'abonner massivement Zambe apambola nde tokutani mbala ya simana yo moko pe Jacques Lumière base na pesi mino mbote belé maman la japonaise na maman Bernice na Tour Eiffel na France ba pe na pesa mbote yebse bango pe na merci na lela bango tout fort to la pete ya biso tout rôle nanga ka boye binga mais c'est zéro eza chiffre batanga quand même balingaka été mais si on a un bon on a fait un zéro na sima pas pesa chiffre na oki kilo ça m'a pas mal. Ok, merci vraiment pasteur. Kitoko pena. Non, eza ya ba lobaka pona yo pasteur ba bola na batune na monyo penate. C'est oui. Ya selo te kitoko côté na yo yebina muta batutu. Ok, merci. Ok, balandi Yansine Bilolo TV wana penza ki pasteur John tolia pete o ata amateur koyoka ayoka talaka pasteur o lobby voilà amateur bomba abomba na bo sanité la patronne ma mère boss maman Yansine na kati ya Nairobi motema ya Angelos mobala pembe na peso ba moto biso zami na kati ya résidence na yo na bo sanité sous-souté la japonaise moi ça kitoko ya pembe na kati ya Nairobi na bo sanité maman Bernice na Tour Eiffel moi ça mundele moi ça vendre na mille o batambongo ba vendre maman Bernice na bo sanité sous-souté ingénieur Gaspi to pena oyo azo monter pena po makambo ezala kitoko na sima caméra na ngana sus na zaki na DJ Dani to zaki na sima wana na bosani susute bo comprendre na bato ezaki ba soutenara émission na nga o ezapeke ba soutenara biso po chaîne o to za na ya chaîne orphelina kolo chaîne na orphelina na ye encadrer ba orphelin encadrer pe ba veuve donc les 15 ans to na masina na orphelin na biso to pesa ba veuve ba don to pesa bango ba bloc rolia to pesa bango ba masque pour na ko protéger coronavirus le biga système to za na ngona moment oyo
nabosani susu te ingénieur Mwanza Kasongo Rodrigue mobala pembe mobala taille. Merci na batu nyonso obolandaki biso. Abonnez-vous sur Yancine Lele TV.